Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te fait partout panza sango pe kotikala nsima te o yebela vision s'abonne na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okupé sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o yela vision s'abonne na chaîne yelengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bate. Bon, quel? Ici, quand on a une émission, c'est important pour nous. On a ramassé tout quoi. Merci. Dans le quartier, oh, vraiment. Si on a les carnavals, on a quartier. Mais, on a présentable parmi les filles à quartier. Merci. Et là, vraiment, la télémission, vraiment, excusez-moi tout d'abord. D'ailleurs, on a dit que nous avons cité. Il y a vraiment occasion de malamu yangoyo. Tous les au solo la soupe tu vendre quelque part ou bien tu continues à pas et au salanga bien. Pour cause après moi sinanga au bout il a peu bana na palais ça nga vraiment bien. Aussi c'est Pour talaga na baba au na quartier union so moi c'est que to za yo. Au bon vraiment na bisogo. Aussi c'est Na sisi na hotel. C'est ça aussi si au lieu d'en avoir si pour en continuer. Il y a question réponse. Il y a mutu ya vraiment nazana pour ça na. Bon, merci beaucoup. Parce que aux mobile. Babi mobile la solo, ba yeba kina ba art, ya confronter moi si. Ya wana vraiment. C'est bien, félicitations. Pour du courage ya koloba na ngai ke ozana moi cité ba guna eza ba guna ngai. Mais ngai pe na ngina yebisa ba guna e ba guna ngai te. Au monde ba choix na yo, ya ba choix na ngai te. Comment na yo na alignement mibale onga na kadraka yo zate. Yo simba sak na ngana. Nazuni na ngona osengo kutumbonga transport siko. So mizula transport no ke no ka. Nazuite. Nazui lo côté na sapela sak teska na OK. Bon sak ngana mona go simba sak. Ngana simbi sak yo. Ngana mo. Sa ukolo pardon. Obe na OK na ko so te. Malemo mo ka raison. Obe zo polite na OK ndeba yebi de yo kuna. Machaka ona kombona. Machaka na kombona obona yibi ni. Nazo sala mnombo ko silika kwa ngobe tsaimea. Oh, bonjour. Na comprendre te. Donc mai na courant eza bloc à l'état. Ezate ya papa na biso ta maman biso te. Moi eza bloc à l'état, il faut refuta ngo. Papa. Mais bino bo sa bo poani. Hein? Eza vraiment problème nini vraiment pour lupango vraiment. Lupango yo. Eza problème ni pour futa ngo mai na courant. Eza problème nini? Papa. Eh, papa na bosa na maman ni. Papa. Gaz héritier. Et comment ça héritier ça? Na lobi hein? Papa nanga kufa maman na beso kufa ba kila biso papa nanga je suis le né ya nanga darling mwana mwasi akobala ke pa bango na inde bango bafuka na lobi lopango yo porto yo oh boy porto yo yango yako na biso to ne oyo ko ba problème na 4 millions oh on y a l'aise masafu banini
Et quand on fout à tout le monde, il a commenté. Bino ko na wana. Bino ko za banani, balumba. Bakongo, baswahili. On a provocation. On va le pango. Yo. On a provocation. Yo. On a provocation. On a provocation. Yo. Oh ouais, là c'est vérité, on a provocation. Pardon. Simba ikaboye, botika boye. Pardon. Yo no zala konga. Bino ba locataire, boza ba umbu. Bino papa bino lupango azoka somba ngoto ba pesa na musala. Mais bien sûr ce monde a bien été au monde nga vraiment bien. Nga rosi muchopio. Na yebi yo bien. Toza quartier moko et lobité car il faut nga na linga yo. Papa, côté le ko banda makolo, ti likolo. A cluster. Na ba ko onga na zwaka yote. Batila munoko na luka basi oyo na yo ekoyi ko simba ngate. Ngana na mwasi ba maître. Na mwasi ya mibali ebele okokate. Mibali nanga otele matin. Na okoka na otele. Yo na ebisi yo. Telanga bien. Batela respect na yo, batela ki mkusi na batela yo. Nga ko lingote. Amana baguna nga yo zate. Pe ba choix na ngeza yo te na ebisi ke so basi baboya mibali te menga na boyo. Parce que nga ko lingote. Et simba te. Couple na nga na yo et simba te. Nanzimi ba erreur ngo. L'apparence trompe maman. Et tromper te parce que to yebani na muta sikate na quartier. Na ebio bien, na vivre na mbala kilote te. Na se na vivre na mbala kilote so mobile on pe na sola na azana chipon, ana ba voiture, ana ba ndako. Ba kilote boy. Ba fasa boy. Po na liani maloba. Oh non. Kotandi kati na nga comprendre. Etalinga ite papa. Na ebisio kaka. Tika vinanga. Nana mibala ba maître. Ba maître solo. Mi batela ba memo ville kolote. Oyo kizambala suka to moninga ko benga ngate. Keba. Po okoze mukomsusu o moninga mobile na mo bo telemisinga po banga nga mwasi na. Nga roza mwasi no temso tala nga son tala nga bien. Nga roza mwasi na ote. OK jamais. Ezambala suka. O bandela suso telemisa na nzela. OK. Chana se. Na ebisu. Chana se ozaka mwasi. Papa no konga sombango. Papa ko pesa. Papa no pesa it. Papa no pesa it. Papa, est-ce que you go sing a facture be go feel? Na yete. Moni na yeto yaka mabe. OK. Oui ou non? Comment vous êtes politique na niveau? Pour ya maman na. On a ebisi metana na yeto. Keba na yebisa yo. Keba na zo yebisa yo. Yo zam tali boka tu zo sala. Akufuta lisusu mbonga mai. Papa, ai na so facture. Comment so facture? Yaka la facture to pesa. So facture na to pesa mbongo te siliki. Nini? Oyoki déjà. Et puis que boss na teke ngana signer contrat na yote. Mutonga na signer ba papier ya yote. Na lebi na signer na yote. Bengela mutonga to akota na ndako. Erita fuati. Pardon, on peut se ba respect. On peut se ba respect. On peut yo. Dali boma oyo. Papa na za mwa papa na ye. Ah, bote Hollande botika kende. Papa na tonda la lo pangu ya tata na ye. Ozala solide. Joli moko boye. Tota na bino. Tota na bino. Mais eza leta eza yoke. Courant eza leta eza yoke. Si aukota. Aukota. Yo kanga na wesala tena. Yo mbapoza na fashi. Na fashi ba be. Ipoza cheyo. Na yele faza cheyo. Yo ndafu na yo. Et pas na bino na ajo. Pas na bino na ajo. Et puis westa mo mo mtotondi sango par jour zokota 8 fois. Ta mukolo kwa libo. Wacha tena palete tali pumu. Oh ba panga basala ya. Ba tena ndete. O eza mvute ma o. Comment vous avez tout mal à l'aise dans ton et puis facture on auto mona rakutu ndenge ya kake malama biso to futaka mbongo tata na facture ko pesa mbongo dans sens mbongo eza wana mais soka ina facture te ko pesa mbongo facture ayi ko pesa ngaku ko pesa te ko pesa ta mbongo après 2 jours 3 jours na ndenge to kuna webi kuna na ma service bakanga mbango ta ba service azala ka muta malamu so na kemba mata 13 ba bakanga R moto pota distorsion to pesa sumbongo na ozo moto biloko na pardon 2000 fois tout nanga de CBD pardon ndoko ebele ba koli na 2000 fois mama na sita mona ko zuza mbongo na kata saki ote zala pena na na sisi ka to pesa ko beba na u be bozo mbona non ok na pesa ozaka kokitsa kama na analinga ko pasa na epano ya mbanga kitoko makasi tunangani pire vient nanga sola kitoko makasi vient nanga Alvaro Mwanza prince de la paix yaya abinanga mchupi lobi na okita king bakoli no izangabi natika mwana mama
c'est ça qui a ni c'est ndomba si petit délenga blo nga benga rayo au moins nous t'aimes bien des ala futate anise ndombasi kozaki zala kimia yaya omoni siko prince alobi na ngabo arozi loko alobi na okita ken yo na yebi yo na talaki stati na se plaît na moi moi so ngabi na aline abina nga oui kama na bozana ye yo binga ba marché nga so na peso eratate nga marché no eratate ndi eratate ni erata ale chango pesa ngai eratate ale chango na pesa kayo parce que arata qui vole siko angaki ko ya mais erate volte tout na ngani ki ndete erate ki po ni musala ba pesa ki non et ça pour na bongo te ya olia ki to lia kite le combien $100 ana ndobi ana lia kite mais pourquoi yenga ko lia $100 nga kobanga te on a payé déjà aoya lelo to tika to sala ki aoya lobi bien na ngana aoya lobi foza na yo na tala ba photo na yo atoninga na bisinga bi Arline camarade nango lienga ma copine de dedans ya yuza ngati siko nengo ya lobi na lingi yo betna déjà era tendete yuza kabo ya yo tinga makana mwana rapona hein wana milimo salité zala tala mo milimo propre bonjour andino zo pesa bonjour est-ce que na linga kayo hein pourquoi zo te mwana nga masengini ya mabe maman ngala sala kaoni maman na linga te yo zaki ancienne chaîne donc na lingi te na mwana ngai maman ancienne chaîne ajoa yo na mwana katika na maman solo bina na za ancienneté na kicheli siko so te age na ngana ancienneté on est simba te maman na moi mukie maman yo sota ki gêne oui barade o sota ki gêne na kindumba yo za wana so batibuli libula wese na yo malamu nazo libula wese o sa salite na kona yo penza na venyo nyeso bakoma otonga o yo so o mama za aboeti a mwana yo tele lati na zo batisa tele lati na zo tina mitolo banda mama kambo l'air Arline akenda awinja ke somba biloni ya mikuse mama nazara na ete mama ngaza na nga dépoter na za pharmacie te nga na pesa ka yene mta geraka aloko abili so c'est bilité a yo mama bisolo bango pesa nga nini mama na linga boti mama so ngo beta pesa ko ni pesa ngani mochope ebe nyoko e bandilo ebe bisa Adam na Eva yo ba rouge et noir zo tela na ba lèvres mama yango za telema na bincho ta matala lobi te ado ko comme toi lo bana na contre temps zo chepo contre ta ni yo so bunda mama linga ngati me mama yo so bunda kete na box terrain mama nga ko bunda yo ta mama boti mama sala nga pesa nga kusela mama na yebi ata mama na ngati me na so ko za mama na chombi na ko lente maloba tokela biso kaka olanda ye yo ya toke kama ko ngala zanga mama yo nana te yo so la sakani na lingi tele mwana na ngai ko te misano ya butu mwana za mukolo na ngana age mama ngana otele oni mama yo ko mama be ngana yebe na mama be baleki ngana yo ngana nazo be ngana obi bayaya ko so bi mayaya ko pesa ngami bali poani o pesa ngami bali parce que yo mo zana oyeba ko sola te nga solo la ka ngasa solo likambo muta yo mo solo be mama nda sala mucho kwa kama na metano lo yo sala busobe bele yo kindoki na yo osilisa bato a quartier na kindumba o yesu epa na yo kozo mwana ngai atambulaka na yo mama kindumba ezala bima mama na banzana na mama mwana na bima mama na ndimi na obima me katela iso lia mbongo na ngai te na konti na ye yo mbongo ni mama salia kindumba yo mbongo ni mama salia mbongo ni mama salia kima lebe na pesa mi ba que somos zwana ote tamucho mama ya mbongo kana na mnoko donc na ti bazo pela komo le mama kamnyo komo ozo coup de tête bana lo automatique ya olingi yango olingi coup de tête ale bima ayo mwana mwana ko mwana akaza ndumba ibo mwana nonde sabali yo solution bina mozo swate ka solution bien voilà ndumba mwana tobele ndumba olatre ko boxeur na ring oza mo se boxeur bien mo sa kache mo sa kache no za la mama so na za mo sa kache so ke ndo za ka mo sa kache ponga la landa yo olandanga na nyoso mwana te kuya zone lo ya kuya zone ah ya kuya zone lo tenga mnazwa yo ça veut dire nyonso mbindo za kati na ngeze yo na lobi na zoba mwasi zoba elatile ba zoba o elatile pe na pona mona bokilo ma na mona chance na vie ozi mwana boye na place ozo ebui ndi azana yo pe na so ba longo yo ngai batikelo buibui ozo ni on via kabui non mais na kimia na bui kela zana yo malamu na zana même 30 buibui kela zana mwana moko ya yo oliani
Ba maman ba la ba ma ta. Nzambe ngai. Nzambe mama na quartier na sangwa penza. Oye tambo ni nini? Ndane malédiction la ke la ra ko salon. Bidenda. Mama omoni yo moko ndenge mwana elati la boye mama oyo kotonga ngai mama ateyaka mwana te. Boye kaka soke de zebolo. Est-ce que on est ça malbala? Na mona motsopi ya nena ko tube motonga ala mungu akola. Tala biloko batikela. Tala, yo. Nabi, pour aller bosa so bolie botondi bo se respectater. Boye ba tena lupango to sana mikolo, bana mike bazali boko mitandalo kwa bangubu ipopota. Mimi na maya so moi na mokili. Tango bozo mbola, botonza mabumu na bino ya minene. Bozo ba teke kuna na nzongo, il faut ko bongisa ngo ko sokola ngo poto kabola da batu. Na lupango bato ba liaka mingi loko abino bazate ba mungubu lola. Na kabola mikolo ko sokola zongo. Awa déjà basalaki ba porte wana nyonso ba respecter micro na bango. Pourquoi kaka bino bobetaka mabaku bobil pona ni bana kola lupango ya darling papa ngo bote ka bino ya darling yo ya fionto oh boni boyko yo kapete bo sim tana on ba bo sim kantina na mbotani yo na pesa mbotani yo kana nte yo o benga yo na nani darling tara respecter li bumu na yo yo peut respecter ma tara na ebi oui moi ça valait face à na misuni na nzoto na koza bikuwa te pona pesa mbana na musala na yebi siyo okote monika cabinet na lelo alo lendo ayo bato kozwa meka papa ça la erreur alo lendo yo ki tazanga succès yo minute faut ça pas na yo déjà on va ne pas papa na yo l'erreur abota gaya 0 le quoi yo obeta te le mwana liboso na nini oza na nini bana liboso baza étoile et le quoi bana liboso o afungoli nzela ko ba msuba landa yo étoile te c'est truc le bana la salité quelle Baba leki na yo. Leki na so problème ya li obengi biso to sola ni mo akini. O kangela biso ko te. Na yo posa na mo li meme mukie, mais kokota na rythme muto te. Kokota na rythme mugaya au 0 o te. Na ndako kuchasu makote keva na pa na ye ha. Keva na ndako na ye. Kuchasu makolo ate, imbécile nyama, couillon, soit pense, soit biutu. Yo ka sola mulungene étouffement des hommes na ndako. Na rideau botombola kate. Ekunde la bino bolala ka bosokola kate. Ba musaka te. Ata na ebite ndako so ezala humidité moderne ni na mi pati baza kuna kati. Oko nika toilette wana. Ko mo sali toilette wana e no so kuna. Locataire amo umbu na yo. Yo ngolo to disi likundu na yo. Okiko déposer na cabinet le locataire na kenda ko mona minene no tiki kuna. Boni boyko so sali ka fion na ko yebisa tika na ko yebisa chaque journée on tire la biso. Yo na niveau pété da. Ya darling parole. Non, c'est pas de point. Je sais pas de point. On sort en bas les gens zoba nyama. Mais c'est la miso baloka. Ya solo ndumba nyama. Yo ne pas la solo. Moi c'est qui molika. Ngana sa veni kuna ki molika solo tout fuma. Zobo lingana veni. Akima yo. Ayaka. Ayasu awa. Ase respectaka. Et puis ndeza pa na bango. Ba respecter ki bandeko na respecter ko atia la loi. Là na salon. Alors quoi yo na ni na âge na yo ni moi si okoni kwa toilette wana na loba kade na lobi bongo na kwesi bibeko ongo lekisa egi yo nani yo loko ni yo mwana babota prématuré lui tomber na potata masango bankenza masango ba buka balesa basoso mama zo tongo la woni ko tongo na po bimba na bibi che mama nalobi banda lelo à partir de lelo bon mi battre la nzoto na bino na boy mo so micro bikuna na yebi bon ni kaka lisu salate chaque jour les combiner ba salate banda wa matisi na mafuta na ko lobi bo kontiti na ko yiba bino ko zana kaka ndako na ngai awate kana ko alobi
que toilette ça ko ta ngote po boza ba ya darling moi ni maman ya darling bibi na bibi bo ni ka ngote po bo so microbe bango ba tata mi bimba ko lia ndelo ba pondo malewa o ebela te wana papa ko lo wate awa lo wa papa na lo bi na boyoki ya darling omoni lo kota ndanga makebi so na faut respecter ba nzoto na bino omoni biso Maman, fais gaffe na ya na ngai. Fais gaffe na ya na ngai. Oh ya na ngai. Ya na ngai. Ya na ngai c'est toi. Ya neni. Yo. Naka linga nani? Bonga ba beni. Yo, ochu banga libongulisa pino na libongulo utoluka plaisir. Ataka yo. La loi la koshi. Yo mobala ko linga yo. Mobali fufura za. Mobali oya yaka. Aleki ya na ngai. Obi ko ngana bibisela bino mi balende bosana bo pesa batata na bino merci pour bakela bino pa dali e pe mama na yo e pe mama na yo dali na lengi muso bana tozo lakisanga bui yo la lakiwa ah o la lakina nwa bimbi ebe manan yata mwati ta mwasi eta mwasi pena pesa nga sushi monde na lela e makati na buto na leli tata mwasi na zoli aka ngamoka antuka pa na leli ta mwasi ozomona kisengi na yo na ndeni bino mosaka na tata mwasi ah kunja bapapati oyo yeba te bitu ta famille ragite ata kunja papa o bapote mana bakunja bapapa bakunja batata famille éragi nake no olala tina leti monte ngai sa mabe yo somona kisengi na yo okolala te na ndako kolakisanga place olalaki soki olakisinga te buibui nazobenga nozobima libala ewo deje bakende okunda matanga te bakokunda sona kola sokuna tokuta bate bakisime te obese etonanda baona kintuka bakokuna wana kintuka bayeso bakikuna kintuka na kintuka zo babona bango bakunda na toleki o baki nango na mbeteke na mbeteke mpe so babona bango baki nango na siti so mpe na siti mpe babona bango nde bakokenda bango na cimetière luzumu ndenge boye so balingo nango kuna esimbi te baki nango na ngulibiaka na cimetière ngulibiaka so na cimetière ngulibiaka esimbi te baki nango babisu bakina kuwa babina bakina na cimetière au revoir kisasa ne batambuti tala mwasi ndo ale mutu so za bitambo atamba ya bomala so akufi ebe mepeza bitambo ya tambo ya moko yo siko ndio za yesu ko okay na cimetière ni poto okay yo moyele kokate ozolala libanda ozokosa tata mwasi akufi na tambo na ba cimetière nyonso siko ndingo za wana yo est-ce que raison na kanona mutuna yo ah buibui osiko ngana luka mbongo toba notable ba cimetière nyonso namona komba tata mwasi na croix ekombo ni te akwako bakomini kombo ebe bakompela ko bakompela lukunga zileni kosakana ngate kaze koma tata te te kosakana ngate ngasoka mbongo toba notable ba cimetière nyonso namona place ba commission kinani est na betata na komona ezaki lukunga ah oh tata komini de ki dia mfukati papa ki dia komine zai ki dia mfukati sikona ta kunza na ye kunzi naenda kufa tata mwasi tata komine zai ki dia mfukati tala busoba na yo kolata ngate buibe na so na mutu bota na so ganga yo ba nere za katandi nalo bana na malembe olala kiwa pongana lalite na zo luka yo na polena mbula pona ko tala ngabile mso akayo kati olala kiwa na malembe koyo pena ko ganga gana mwana ndi memo no pe mutune pe za tandi zana lo bana malembe makambo na monike famille ko ekenda ete makambo zonde da bonde ta mo di jule na kufaki ngato na tali kangabi andi ta mo di jule na kufi bwe ngato bwe bwe teke mkolo na que to ko représenter famille ya mo na qu'est-ce que lui il ndenga kaka c'est Maman, tu as gardé ton taille. Moi, était. Et ta taille aussi. Ah, on a dit ça, ça m'a dit. Bah, moi, il y a ma casse. Vraiment. Nene ke kope misanjo tunangai na bipakula na kini ngwana. Ndenge na malaiko bana yo wana na papa Vandawa ngai moko na yariawa na kurambira yo na kurandira yo. Wali be yo moko ndingo wali wana papa na yo atikera ngai nda kumonene bui. Basambe pe kitoko badusi wana ndenge bino moko bulinga yo moko mbala wana yaka wana bongisa kadusi ya sambe na yo malamu.
vandi na ngai yawa nakotala yo biloko na yo nakosela yo boye nakorepase wana te nakotya mwana moko ya mobali wana arepaselaka ngai bilamba na ngai korepase komona ye mbunga wana arepasa soki atiro fe atiro fele na yebisi yo mbenjobe kotelema ndindi akata na yo saboni. C'est bien bon, maman. Nalangi très bien. Rester ici, c'est pas mal. Mais il y a aussi certaines conditions, maman, qui permettent. Je sais que la maison est propre, bien sûr. Là, comme on dit, la flat, parfois, il y aura des temps où je vais me visiter. Tu comprends, maman? Ça. Je sais beaucoup. Si tu as moni, on a savourer yote. Bien sûr. Mais tu viendras chaque fois. Namoni mon nangai fils nangai unique. Maman Okoya, écoutez. Papa, on va parler. Bah ça qui met ça, les sacs rouges, c'est pour toi-même. D'accord. Les sacs bleus, et les sacs blancs là, ça c'est pour moi-même parce que j'ai mes habits là-bas. Parce que ça fait que j'ai une mission pour nous faire quelque chose. Donner à tout le monde ce qu'il leur faut. Oyayo ne donner à personne. Tu es ma maman. Ah, mais on va parler à ce qui concerne les sikana possession. Je dois mesurer maman. Non, on a j'avais dit. Naïe l'émission. Naïe qu'on fait dans la Kinshasa Pambati. Naïe l'émission. Ne t'en fais pas. Dans le but que qui va en flat, je ne dis pas que je resterai ici, mais je vais voir. Ça ne se passe pas, maman. Il faut qu'il ait un lieu précis. Ça ne se passe pas. Hein? On a boité. On a collé dans l'ingala. Na lobi na kota sona vanda na yo awa des jours mosusu awa des jours kuna des jours mosusu awa ngai na batira yo ngai mama na yo na yebili ya ita kisasa papa c'est le chemin qui me fera difficile 2 jours ici 2 jours là-bas les semaines wana mokolo mosusu wana ki makolo po yi mama mokolo mosusu wana oyi na moto. C'est la mentalité, maman. Je dis, je vais voir ma mère. Rester aussi là-bas, c'est la même chose. La cause à la cuna, je vis de temps à autre côté là. C'est pas autre chose. Bisona bango toza na contrat de bail nazolo ba mingi surtout yo oza lelo boswani lobi boyokani lelo incompréhension lobo seki na bango telanga option na téléphone na lingi ba problème te au moins toza awa o na okansanga kam na yebi na nzambe parce que toko fêter bonne année awa ti ma sœur no pele ki mo ba moni problème problème na ngeza to longwa po tozwa kimia problème ezate ba mona nga ma sœur ba mona nga so sœur en noir te soki barabas etalinga te ya mo sœur ba no bunda na ba so ba tumoli bundi so ba mekinga moko lieutenant colonel polobeza ponte oyi ki muto chabat na berero eza yoti pour lupango yo ngana certes boya ka lupango yo kaka wa insistaka lupango eza bien yo usko komo loba lelo yo komo yo koloba tu faut fada ukanga mbanga na problème nyoso lupango siko ngo bangande mutu nazo mena nana pona ina sala kishwa ya lupango ya liko na ngonga mutu ko na ngonga te pardon tika ya loba yo kutu ko ngande mutu ngande mutu ngoluka nda chamlo ko chocholo kwa soso ko na kutu yo kutu koloba te pona tana kote loko loba no kutu te yo a oza no tata maya pe mango ba loba zo futa te ndiko no fade ndo na courant ngana mobala odona lopanga papa ba yo kutu ko loba no te oyebi lisolo lopanga te tozangi lopanga to tiki lopanga na pona ba problème linga ba boma bino pona lopanga papa mtasombi lopanga nga kufia tiki yango ali batata mo se ba yeko nganzama to lala wana to lota bandota mabeba to ba kufa ba to ba bela maboma pona lopanga siko lopanga za ngo de ko ba no lukate mungu bala otondo pa lopanga yo ko mo swanza mo sengo bongo yo ngana sa on bimaka chaque jour ya na combien on a kena liko na ba vinanga oyo ngasa yo ba mona ka mo siki to wala siki to ata 10000 francs pamba ya mai yo to sala ta ko lia ola ba au si maloboko bo bala za mo bala tika la mo bala bala nga beto kuno so loba
esili te ekoki te akoswana kasi kuna te yaya aswana na moninga na mobali eza yo tomoni demo aza kati no mpe nabima na nkombo ya yesu osola titi ozali boye te abima te naobima wi oyebi ke naobima wi soki naye kosenga nga ba 1000 francs na nga te omoni nabima kosenga nga te na oyebisa ya moto kosenga te asenga nani yo ndeko ne te omoni eza kosenga nga ba 1000 francs te ba 500 francs na tia mega na sa kosenga nga te 1000 francs kosenga te bat ba yo ko biso nyonso to yiba ka mutu moko na yiba te oyo mo mo ka na mu na ko mo yiba te bonga yiba nga yiba nga na zuaka you know yiba nga yiba yo ko mbona folongola ngo na fasa na église pe ba boyini mama kama bandoi et puis akoza kindaza tamo sa zala ka boyi donc tamo sa na kaka boyi na ko pela mnono kwa soso cho batno so bayoka et tout botikela nga charge dala ni relation na mo mbale na giti omoni ndeko ne darling wana aza kutuna mo ba compréhension mais oya libumu munene wana soki gwa finga ka batu sans pidère très impoli na lingi na yoki pembe na yote so za prendre téléphone qui est na cabine ba bonso le téléphone qui ingénieur ne suka ka aw yeli banda sa sala cabine bonso ba téléphone musengo zala mobile na lingi na ba problème to bimana kimia kazoba te so so mona zoba so to balula fwenge wapi ozomona ka mama moko bulu yeki tala nazoba na yo fi na yo ozo okumba yo moko jour batolo bana kati kizengi otiana ndako tala makamba sasa kozenga bosu koleba teka tamane mbeko ya Moise mama ndelo kona na tamane ay mama ndelo kona mama siko fanya bima na ngana ye na ngamba moko ngabe tone teka bato ba ndo bina te ba temu ngo bakoko mama ndelo ngabe siko fanya ngabe na kotika ndolo ko mena dina jamane mbeko ya Moise mama ndolo ko vanda te na bifanda nano ngapitule na kinjo mbeni na ngoko tala kata mboka na ngai na kata ndako na ngai pe na famille ngamo ko mama bina yeba te nejo batika jamane mbeko ya Moise munanina mama ndolo ko mina jamane shude batika ndoma ndolo wana na joki pe kuteke erezeka ne babengi biso bakoko to de biso bakoko ezaki na commune nini la tout ça na commune po bembe koma so muta kufi bakeka na moro ba na commune kitekimo c'est la commune kasi tu na commune de la commune kitekimo si la commune kitekimo to na rema suba to okiti na de to matanga ngweza wana na commune kitekimo na rema suba wana ozomona soki le na bota ke ba leso kindoki okosilisa ngai te ngana za mama o na ganga kabalo ka bakoko baloba soko moni ndoki belela na kibongongo esila na so belelo na tango buibui soko sali so gesto sali lelo okiko na so bilala la wapi oko bina abalula fwenge kote no ko bina lango e pa bateki te bateka mama ndolo ko bena zamane mbeko tala bakoko paleka yo le ngai ko azaisi tata mwasa ko ba kiko na ngawe ndale na kodimbo ngebima uba beba koko bota mlongo mbicho peka ngapeka ndolo jamane are masuba na balabala ni na baba kintweni kota dinganga kota mafuta ezai wana baba ya wana na ba 3 avenue ebembe moko ebembe panzani na 3 avenue ezai pina bongo kamu si batwe maka mneto kamwe ebembe mo ta mafuta na dinganga na kintweni kanga moko makolo na mafuta mutu na kinganga luketo na kitweni donc ebembe moko ekabani na 3 avenue en tout cas ezamba liboso wapichoka ndolo continue mukolo kosala so eloko wana ndako kovanda so tena kopengana libela mpenza na ndako na ngene batoba te oyo ngama desordre na pama mbeko ya Moise munanina mama ndolo kona na dida jamani wana minaka na emabe ndolo na zoyeba kutekana mama ndolo kona na dida jamani wana makana mulonga ndolo wana bitu wasu to sen ndolo wasu na mna mama to landa mbeko
Ndolo kwa mena jamani. Tala, vana. Vana lobina. On a pas de non peut-être. Nanda ko danga ko bote lo côté journal lelo. Cantine la ko simbate. O kana zo cantine bembe ko to le bembe o yeba ni famité. Ouais, cantine on a bat ba oti simte ba yeba sukona ma poko ngana zwango li shoot. Awa nanda ko no simba cantine ngate. O pesa na sara mama. Mo batie batu ba blinde batie ma ba vle batu ba futi a pine. Batie na kopal mo ba soubeli on ba sangi on bat ba oti on bat ba vle. Wana lera karabelelo. Kana matanga na uti batu on bat ba vle au peti. O matanga deuxième monde o batanga ya boye boye. O peti mo ba cho batu oti simte ba ba sukona ma poko. Bonjour. Bonjour. Na posa na uti. Talaga déjà na solisa uti. Oui, Bouquet. Naebisa yo. Ubete apwana. Naebisa yo. Ubete pwana. Ah, zo beta nga déjà tande. Olukela nga likambo. Ke nga na mema ngambu na quartier. Papa posa mibali na nga ba ke prison. Ke dis-moi. Papa otelemisanga Arline. Naebiti mibali misu bazaka mbamba na vie. Naisa yo. Ke yo oba guna ngati. Nte, s'il te plaît. Kolinga teke na okoma mobali moko boy na point moko boy na bisa okatinela mbongo na telefone. Wana posa to salango. Te na sunga na ebisi oke na za mibali na ngai. Nana mibali na ngai camarade na mobali. Est-ce que kosa diva mobali oyo? Fa bo. Zela nan. Zela. Yo ebinga na quartier. Non, ya pe ko zela nan problème. Non, non, comprendre bien te. Yo posa nezani. Nana na posa na vivre na micho. Na so jo be polinga muninga. O ni fete na fina ngai. Ba to tambo banda to uta ngoti to komia. Arline, auzana anniversaire te na bisa. Il peut nous venir anniversaire. Auzati. Tonton. Mais pesa respect. Yo linga mbanda te. Olinga mbanda te mochopi. Arline tika ko aboni ko muchopa telemi ya telemi. O vivre dans la foudre a beaucoup mérité bo kabana solo no bambanda. Susi so bambanda na. Wala pe na yo. Ozuye boy. Na foudre azaye mo bali na nga na boye parce que azaye na mwasi. Na boye ye. Comme si ye à notre niveau na ngati aya quartier. Ya. Tala na lingi na yo. Na lingi yo. Concorde. Na no tai. Talo yo ko. Silika ba ko simanga. To simanga. Tika ngako papa s'il te plaît. C'est non les kala veni yo. Ya vie na nganga mono selelo o mwana mama na ngati. Na boite. Ya mwana mama na yo. Mais il y a ça va gérer na ngate. Il y a ça grand frère de monsieur quartier. Sur na tuni yo, yebisanga no ya pekos. Moi sinon ya vie ça nga muchopi. Yebisa yo. Aveni mobimba quartier mobimba moi so monika za muchopi. Kita ta voiture. Te na kita voiture bona loba makasi. Radio yo ganga makasi. Na loba makasi bolingo nga mesa no bolingo ba box. Na linga mo na la kanga mo shimba ta na mesa na kanga mwasi omoni nga na pratika so na lobi lelo na kangi na ye ke na pratike nga na ye akovimba adala oza mwasi omoni ya precoce na okelo mawa poso na zwa na kango boy yo omoni yo o bembe po na nga niveau nga na yo esimba te pa na opeto na zio pe na arako poche gauche droite au canjo pe vandi we oh moi c'est sportif moi c'est maître avandi wa mucho vandi photo alelanga photo le sika vandi telema alelanga photo telema mama allez mama moi-même mucho pio Arline C'était pas facile, maman. J'ai pensé à toi. Vraiment. Mwana ya mobali moto asalaka te mama alika kandenge wana veuve allez mwana na ya jisazi bongo soki na botaka yote vraiment maman je pensais à toi je pense à toi je pense à toi bongo soki na botaka te tata soki na botaka te exactement maman Dieu m'a fait grâce n'est ce qui a voulu ou pas je dois descendre voir ma maman et puis réaliser certains projets. Vraiment, merci maman.
mpo ndenge ali boye ko préparer avenir na yo soki kuna na mputu kuna ko simba lisusu te ko yawa bien sûr tari bidoko na yo na ya ya mama ko mukolo na yo wana ya be ne lo presingai me ba mbongo ba nini ba kaikiri ngai na koyeba yango wana bien sûr ko tia mbongo na yo na banki ba ko tia yo bo ko sala ba compte kuna le osombi ero ko mususu moni moto ndenge kanisa ndingi wana pisi yo lo ngonya mobaya kandingi wana bravo kura pambula yo okende liboso vraiment c'est que je dis ngai na loka yo te moto mususu pe ko loka yo ayarite tatanya yo pe pesa yo buka ko shwa merci maman siko yoro ko yokusala ngai mwana ngungu tokoloba makambo nyonso me nakoyoka na makambo ya mokilo te koko nakoyoka te. Non madame, tout ça bien, en bon terme, tout ça bien. Bon, coco, je dis petit-fils. Maman, tout ça c'est Dieu lui-même qui va faire que tout ça moi, c'est pas grand-chose. Donc tout ce qui n'a pas ensemble. Zak. Oyebi ko boto yo ya bosene, sena ko boto yo ante komi mpaka ya différent. Kolo bandingi wana te jeje mojele, ore moje moto apesaka. Mojo apesaka ya ndenge wana ndugu. Mais na ndenge wali makasi boy. Na komi mpako bota bana wana mosusu soki mama moteba makakichengi. Pe tango mosusu yo tata po si olembi okojwa ta kubokola mwana na yo te. C'est Dieu lui-même qui pourvoira. Encore apisi yo ma yele apisi yo sasesi. D'accord. Oyoki? Bon maman, écoutez. Et ali pe ma bete soki pe na ndako na yo ko simba te otali libanda. Po il faut bota ngai na boti yo moko. Na boti yo moko il faut bota obotela ngai ba koko po. Soki lero ya hérité, pe yo hérité, to famille na biso etikala. Siko soki bien ngai na kufi. Allez yo po kufi. Siko yo famille etikala ndenge wana famille tere ko te terminator. Merci maman, merci. Famille finie. Na papa. Wana ibisa que nazaki naza na but précis. Bongo ye mwasi na yo alobaka nini mwasi na yo alobaka. Tozotalela nzambe mama, toza na même mot. Tozotalela nzambe mutapesaki biso libala, apesa biso mwana. Bon. C'est pour cela, tout solo la kinaye. Je lui dis bon, chérie, moi je descends à Kinshasa, j'ai quelques projets à réaliser. Beyo, desa. Bongo ye a desa mokoloni. Le tout dépend de namona ko ben na ba photo, namona yo ben na ba vidéo wana bosala ka wana epa ya ndikuna yo ya mwasi ya Brigitte Mbanjawa. Je sais que sans souci, to ba mwasi otokuta na poto, yo yebiete. Mais le tout dépend de nos programmes. Si ko ndenge bato bazaka te na ye ko tala bukiro na ngai. Akosala yango te. Eza programme maman, ceux qui t'ont arrêté le programme Aouya, c'est pas un problème. Aya ngai na la kisa ba technique ya ko jwa dire. D'accord. Mais dans un tout premier temps, nous sommes décidés à quitter Kinshasa. Je vais à ce que nous sommes une grande école à Kinshasa. C'est pas les raisons. Bon, maman, ce sont les réalités. Non, maman, il y a aussi de ces couples-là qui restent toute la journée. Moi, c'est un mobile et puis. D'accord. Écoute, maman. Leta bo jwa na te bo vanda te bo sala makamuna bino te mono yo toku bota siko yo toku eloko te ngai nali na posa bakoko ngai nali na posa ya bakoko avenir wana osho sadi otongi pe babiloko osomi pe mampang. D'accord, cette fois-ci siko yo mono ya realite soki yo realite ero héritier wapi. D'accord. Aya kokuta déjà projet za ya kofanda papa côté wana bongisa bisika na soto bien to yokani me côté akobota nde bongisa bongisa po ngai nali na posa bakoko. D'accord. D'accord. Vite mangisa oyo. Okuma kofana na mindele bema comme be karateur be ya mindele. Karateur be mindele mondele ali milliardaire mais ali na mwana te. Ali normal. Non. Ali normal aussi possible ali égoïsme. On se compare pas na bango maman. On baza ba penso que ça va africain kabe même toujours. Kasi bokuma ko copier bango. Non. To copier bango te to copier makambo ya bien. Yo mona ate na irobeli na yo esanza. Non. Irobeli na yo esanza yo bandaka ko babwe. Non, je parlais comme ça sauf que nazana na mboka ba français, il faut que na ça. Mondele wana ali na mbongo ala sombi na yembwa. Mbwande bébé na ye. Akoko ni mbwa boye titi yo na moni etikali mokebo somba pe mbwa. Mpo bambulo yo bobo bana yo na mosi na yo tirero na yebi bule na bino tesuke yali nini mpo yali bebo somba bambwa to banya wana bakanisi wana otiye na ndaka komi bébé na yo. Loin de là, to somba mbwati.
Yaki. Yada on. Comme l'organiser moi. Yo. Organiser. Et la benga bien tout sur. Moi du Cameroun français, alors français, là il dit français. Et ça vraiment très important. Yaki. Là na moi le Cameroun benga. Ya darling plaza wana na yo poza wana. Moni le pont oyo, eza héritage papa tikela mission. Nanga pe moi na suka. Ndako ezala kuna na suka wana, studio wana. Oto tshela ngo ba mai sala na ngelo te. Ngena ko tsata locataire, na zota garantie ata 10 mois. Ata $100 par mois yeda ngai. Ndako to tsaba bidwa mai na batono wana. Cuisine ya darling. Kasi to itiza ngo kwa cuisine. C'est bon tsaba locataire kasi na li pona ngai ya na moni ke ngape na héritier. Non, je bon. Yo. L'essentiel, c'est $100. Dis-moi, yo faut me héritier. Yo pena, ça pena héritier. Ah, donc même au bébé on a pena héritier. Mais y'a qui n'a les qui n'a. Petit héritier dans la mort. Petit. Y'a en plus, yo pena. Papa pena ti avoir kufa. Avec qu'on a pas doute que vous amours na. Ah. T'as darling bien. Kamba na yo. T'as darling bien. T'as la forme na biso. Y'a qui yo mundu lo. Yo. Est-ce que papa qui demande papa est calme, il faut attendre ndam. Oh ngazumu kia noko. Oh zo banani, ba noko mususu. On de ko na biso. On ne sera pas les qui n'a le bic à hauteur locataire. On a kilo yo ba ko be $100 donc garantie 10 mois $1000 ya yo hein. Ya ça la nini? Yo. Tout final. Et ko sunga ngape na sala pop lo ba ninga mususu sala pop. Tout final yo. Ah ya yo. Na ya. C'est comporté quoi yo? Yo ba ki o papa zaina ba doute na yi. Mais oui. Papa tia komona ya buku na kata buku alpong kwa. So papa wanga na kaye. Ah, le koso mbongo e ça va famille. E kabola la famille c'est dit que koza pe na raison. Onda kuwana eza tellement munene. Muto kwa kozo ngo studio. Ako kabola pe triplex na kata mi chambre salon. Ezo vanda ka pamba santi. Ezo sele no côté. Yo zaka na nzungu to lambaka te. Ngape na liaka na malewa. Siko ndeto bomba ka ba mai poto tshaka no kwa cuisine. Mais siko na mona tina na ngote. Au tshalo ka te. Ya dani yo kana loba. Bon ouais la qui héritier ko boni. Oh. Yo héritier, héritier. Est-ce que baba ki papa za na mona musu? Nzembo za yo me album. Nazo tuna yo. Yo ocha ide wana nga na ocha locataire. Boniko. Lupango za bino moko. Lupango za soki ya lobby na voter o ye lobby te yo faut o intercaler ye pour avantage na yo. Papa botaka bino te. OK, papa za pe na mona musu a mobali. O papa héritier lupango oyo. Oui. Oui, on ne peut pas. On ne peut pas faire. Yo no ali boma. Yo no sali boma. Malformation. Yo malformé as un héritier. Yo sala mutu. Yo na vino sala mutu. T'es formé ma belle tiens souffle pour ton dima o. Na lobi e bosono à cause de l'héritier te. Vraiment. Na tuni yo zanzan. Nzambe bi pourquoi bimisa ki azala ebosono ndenga za bongo. Oyoki po gloire nzambe ko mona na sima neta awosala makama minene. Héritier bango ezanga. Ya ki mama bolo ba nzambe même nzambe osipete ko bana. Yo no boti te yo. OK. Yo bana yo ko bota yo yebi. Yo so boti. Oyebi ba malformation ni yo ko bota. Sia. Boni boyko. Ki peka peka za héritier. Omoni o sedi ga lobi o kota makati. Mama ya ba ki peka za ki ndoki. Hier, là, qui peut se passer son d'accord. Parce que nous avons pas foutu à maman. À péter qui péka malformation. Pour aller au mollet, l'héritage. Comment Kambulo quoi ma Paulina, bino mi bala boy. Moi sort bala, a ko sala boy na ville. A ko mona buale. Mo bala bi loba lobo bi papa kindumba tata bino ndetina kelinga mama ki péka peka. Yo fika mémoire papa. Yo fika mémoire papa. Yo